La personne qui est devant nous, c'est un adorateur, l'ami de David. C'est un frère, c'est un miss, chrétien. Alors, j'allais juste interpeller bandeko na biso oyo ya bajournaliste ya kozala mwa likebi na mituna susu ekozala mpenza malamu malamu mingi te. Donc toza na ye moko le frère aza wana, attaché de presse na ye, la sœur Rosana, toza na première patrocinador na biso, représentant ya meilleur déclarant Pablo King ye côté, et puis toza na manager na loboko koto. Toutes les questions et s'adresser directement à l'artiste oyo eza mwa clair mpenza te. Je sais que bien que l'attaché de presse akoéclaircir pour que l'artiste a répondre na baquestion ya bato nyonso lolenge elongo bani. Toza na présence ya banzambe, alors tolingaki bato na bato bazala libre to bachaîne nyonso ezala bazala libre ya kopose baquestion. Sikoyo moye tokende yango bongo te mpo ezala organisé, tonga tobanda kobenga chaque chaîne na journaliste na ye oye opose pas plus de 4 questions, 2 ou 3 questions pour artiste aza na facilité ya korépondre bato nyonso bazaka na bandi naza mwa clair. Alors premièrement nakobengisa Aba Vision. Bonjour, shalom. Ok, na premièrement nakei na remercier yo na yoki musique na yo. Ok, nango vraiment eza musique moko, donc osali voyage musical oyo tobengaka nasentir mpenza presque RDC nyonso na kati mpo nafandaki nazoyoka yango, nabwaki yo bafleur ebele. Question nanga eza boye, nalandi CV na yo, place outi ti place oyo okomi lelo, oza chrétien. Question nanga eza simple kaka, eloko olimbisanga na se présenter Kinga na clé Kikinga, ouais, chaîne RTGA et Abba Vision. Ok, ozosala miziki lelo, natali CV na yo banda outi ti lelo, otravaille trop na baensemble musical ebele. Nalingi nayeba kaka cause ya kobongwana na yo, eloko nini otikaki miziki ya mokili mpo obongwana, okutanaki na nini, et quel était le message clé oyo Nzambe atiaki kati na yo mpo lelo ozala adorateur? Merci. Merci, merci beaucoup mon frère Anake King. Ouais. Merci. Mpona korépondre question na yo, eza ke olingi oyeba pourquoi, eloko nini oyo etindaki nga mpona na natika kote wana nayamba yango epai ya Nzambe. Oui, alors problème na nga ezalaki miziki ya Nzambe oyo naosala lelo ezali parcours moko eza Nzambe tapoperaki yango, efe ezalaka bongo. Mpo ya nini? Nga naza famille chrétien, papa na nga aza pasteur, azalaka pasteur mpe ya sonam. Alors ntina aza kosala miziki profane, bazalaka d'accord te na nga, donc balingaka te nasala ngo. Alors mpona kozala en bref mpona question ya frère na nga, eza ke ntango nakomi na Angola à partir ya Congo Brazzaville, nayebisaki Nzambe soki osali nga grâce ete nakomi Angola, c'est vrai na oservir yo. Alors ntina yaki mpe Angola nde naya kondima nasalela Nzambe, e nasantaki kati na nga Nzambe aza koyebisa nga kaka toujours ke na nzela na ngai mabota ebele ekobika. Mpo nazoyemba miziki ya mokili awa na Luanda, nde na toloba na viva oyo ya Luanda, mais soki namati na podium mpo nayemba, oyoka kaka nde baninga baloba monga funa loba kaka ke non, amen. Alors avant nasala vocal na ngai, funa loba kaka amen. Alors ezali koétonner bato. Voilà pourquoi na moment nakomona kino te seke na moment oyo ifunga na servi Nzambe, nde nakenda kokota na ngai na église, na banda kosambela Nzambe kuna. Alors message oyo Nzambe azokobala nga chaque fois ke na nzela na nga eza na bato ebele bakotema na nzela na ngai. Pourquoi nakotaki na carrière oyo ya christianisme etant que musicien chrétien adorateur ya Nzambe, mpo nayembela Nzambe na ngai. C'est ça. Boa tarde a todos. La Rose Muscarte Pilar de la presse, Congo Télévision, Chabani Record. Euh, vraiment, un frère l'a dit, nous sommes. Premièrement, nalika na na sala ma remarque que par rapport à réponse au ça pour nanga ekoti vraiment te. Par rapport kotala arrivé na yo na kati Angola, osepelaki directement na makambo ya bonzambe te. Osepelaki na viva la musique. Vrai ou faux? Merci. Opesi biso deya réponse moko ezalaki à côté. Deuxième question na nga, euh, comment na euh, frère Ladi Luzolo arrivé na yo ndenge olobi na biso ke osambelaki okotaki na église moko songolo, mais deuxième église na yo otangi nkombo ya église, opesi bien église Morija chez pasteur Ndeka, mais première église otie entre parenthèses nkombo ya pasteur eza te, nkombo ya église eza te. Vraiment nalingi nayeba pasteur oyo abongolaki yo, abongolisaki yo motema, parce que moto nyonso azalaka na père d'esprit na ye, père spirituel na ye plutôt, oyo abongolisaka motema ezalaki pasteur nini, po tomoni eza entre parenthèse. Troisième question na nga, frère Ladi Luzolo, eloko nini oyo esengaki yo to mpe oyo ntango okotaki na Wenge Musique la Maison Mère, euh, bacondition nini oyo bapesaki yo oyo okokaki korépondre yango te, esengaki yo okima otambola na baekipe nyonso tu oyo otamboli nango? Toyoki awa olobi na biso ke ozalaki mwana, oza mwana ya pasteur, euh, yango bafamille bano olinga te oyo s'intriga vraiment na musique profonde, mais kotala na insistance na yo, otambolaki na ba etuluku ebele ya bamusique, euh, otambolaki na bagroupe ebele oyo otambolaki nango kino lelo oye kosala oyo ya yo, okoti na bonzambe. Seke ezalaki na eloko moko boye oyo esengaki ke okima na bonzambe? Yebisa biso eh, mwa curiosité moke, basengaki olekisa motu to olekisaki nani oyo okokaki yango te? Merci. Merci beaucoup. Euh, question question ya ya sœur na biso ya liboso, olobi ntango nakomaki mbala moko misiki ya mokili, mais soki église nini oyo ngai nakendaki, batai batie entre parenthèse yango wana. No, église wana eza entre parenthèse, eza église ya mera. Ouais, komba pasteur ya église wana ezalaki pasteur Jean, bazalaki koœuvrer na kasi. Toyebi papa na biso apôtre Kokodikoko Manianga, azalaka na Petrangol, ye nde moto azalaka lokola responsable ya église wana. Alors toza kosambela kuna, mais mpona kozala vrai, toza kosambela na église ya mera, mais tozalaki mpenza nano na esprit te, tokóma mpenza na kati nde toza lelo. Nde eya kosala ke nalongwa wana, nakende kokota na Morija. Alors na Morija nde kuna nde esika na kozwa père de la foi na nga na Morija, oyo na cité kombo pasteur Ndeka. Wana azali papa na ngai oyo alakisi nga e ayambisi ngai Yesu, donc pasteur Hippolyte Ndeka ya église Morija. Donc nakasi okomprendre na question na biso, na question otunaki. Alors mpo olobi ke non, ozalaki mwana pasteur, mais comment parcours na yo, maison mère basengaki yo te? Na ngai naloba boye, na maison mère basengaka nga condition te. Problème ezalaki kaka boye, omoni, na époque oyo toza lelo na époque oyo ya kala eza différent, parce que lelo ekoma musicien moko profane akouta nde Kinshasa, aye na ye Angola, akutani na motu moko boye awa, asali test, asepeli, azwi, ake na ye. Alors na époque wana ezalaka différent. Donc soki musicien intégré groupe, il faut membre moko ya famille aya kosigne ke tondimi mwana biso aévolue awa na kati ya orchestre. Eloko oyo esalaki nga nazala su te kote wana ezalaki na sens wana, mpo na kati ya libota na nga motu ta ondima aza te. Nameki kosolola na epoke wana mpe na biso Eliot Mandombe Bodombe, pardon, nayebisi ke non, est-ce nakoluka ta motu moko ya quartier te, mpo bana quartier si bapuye nga, nakozwa ata membre moko ya quartier te mpo aya asina bima ta responsable na nga? Bi te, esimbaka te, il faut moto ya famille. Alors na moment namonaki oyo tema kosalisa te, mpo nga deya na famille nazalaki mwana oyo dasi barejetaki. Donc na tema nga naponaki chemin na nga, na famille baza kosepela nanga su te. Voilà que même bafete ya famille nga nakendaka te, mpo comportement nanga, modèle na ngai ezalaka un peu différent na bato nyonso ya kati ya famille. Donc en fait ya famille nakendaka te, mpo nalataka baboucle d'oreille, natiaka balors, baforme na nga kaka eza kosepesa yango famille te, mpo ngai namona pasteur. Alors esimbaki te na moma wana, yango wana esalaki ke natika na nga makambo wana. Alors le moment oyo papa na nga aye kocomprendre ke tobotaka mwana mais eza motema te, alors vaut mieux totika ye asala mosala. Alors nga da apesi nakomaki na dégoût ya makambo wana. Alors nde nayebisiki Nzambe na Kinshasa nakobongola motema te, mpo bamasta bakoseka nga, bakoloba nakoki makambo te. Yango nakimi eloka Nzambe. Yango nayebisaki Nzambe, soki osali nga ngolo naki Angola, nde kuna nakoki servir yo. Voilà pourquoi naza. Ouais, bon, tout ça wana eza ba désir de chair. Omoni sentiment ntango okomi oza na alliance, disons tokoloba osololaki na Nzambe, soki osali nga grâce ke nakomi na Ngola, na osalela yo. Mais ntango tokomi bambriema ya baninga bakotisi nga banzela nde bamoni nga kino, oh yo chaleur oza na mboka oyo, kasi yango évolue na orchestre mo oza quelque part awa. Nake kotala condition makambo ngo ndenge ozokendela na ndenge azalaki, naomona kino awa esimba nango kaka te eloki. Mais nazali nasali kaka un mois pamba, donc nasantaki yango esimba kaka te. Yango moi nakitaki na nga, nakei na église wana mera oyo natoloba ya pasteur Jean ya apôtre na biso Kokodikoko Manianga. Donc nake kuna na mera nde nabandi koévolue na église ya mera. Ezalaki likolo moko libanda, moko na kati. Naye kokóma na kati, ntango naye kóma na Morija, nde kuna mpena nakozwa conscience na ngai, natia mpena na makambo ya Nzambe. Yango loye tokutani. Délégué. Encore une fois, félicitations à frère Nabiso Luzolo. Le salut, album résultant et puis le lot s'est réalisé, les a facilité. Ma première question, c'est de savoir la difficulté nini pour rencontrer qui durant réalisation et album parce que j'ai bamboula pour le lot et s'est concrétisé. Et puis ma deuxième préoccupation, c'est de savoir pourquoi c'est intitulé Espoir. Nangaloba badifficulté oyo nakutana nango mpona album oyo ezwa temps oyo ezali ya problème ya finance. Alors na moment wana vraiment tondimaki toservir Nzambe, mais mbongo ezalaki te. Tozalaki na bato baza kosoutenir biso, mais oyebi kaka so moto azosoutenir yo akozala na makambo mo ebele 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 kaka. Donc ezalaki vraiment manque d'argent, donc mbongo nde moto ezalaki te oyo esalaki keno album ti ekoma lelo. Alors soki omoni lelo nalobi keno titre album oyo ezali Espoir, parce que Nzambe aza espoir ya vie na nga. Nabengi espoir par rapport à quoi? Na makambo oyo ye asali, naye kose retrouve keno Yesu aza espoir na nga, mpo nazali motu oyo nayebi te koma na kokosola. Donc soki lelo toza biso nyonso awa, donc Jésus wana espoir moto asangisi biso boye, donc à cause na ye nde toza lelo awa. Yango nabengi aza espoir, donc afacilité makoki mpo tosala album oyo. Yango nabengi espoir. Merci. Toyebaki soki nalobi manque eza par rapport à quoi? Nalobi ke na ngambo wana nazalaki na ngai na désavantage te, donc na sens keno mpona kobongisa question ya ndeko na nga, eza ke kuna eloko esukisaki biso ezalaki kaka mpona famille nde boya. Nazoloba bien, na Wenge basenganga motu te, mais famille na nga nde baboya kosumi responsabilité etant que mwana bango atravaille na kati ya maison mère. Yango wana. Et puis naye kotala pourquoi naye koya pa ya Yesu, mpo naye kocomprendre ke na libanda ya Yesu vie ezalaka ngo kaka te. Donc pa ya Jésus nde makambo nyonso to eza vule. Donc naye kocomprendre soki bakoti na nga balingaki te nazala na ngambo wana, parce que totala kelo nkombo nanu ya famille efingama mpo famille chrétienne, mwana banga betaka misiki profane, esala bien te. Et quelque part papa na biso akozala na se mpo baninga na bango bayebi kelo papa azali pasteur, bana na ye basalelaka Nzambe vrai, mais mwana akendaka kuna azala conseil te oyo akopesa baninga na ye. Alors donc nakocomprendre keno libanda ya Nzambe eza kufa na kufa. Donc voilà pourquoi nandimaki nakota. Deuxième question. Deuxième question, Nanga. Deuxième question, Nanga, qui concerne un Ya merci. Na deuxième question na yo, kombo ya groupe soki ezalaki Révélation ou pas. Bon, omoni frère Ladi Luzolo, nakambamaka vraiment na Molimo Santo. Alors Saint Esprit ndenge amemaka nga nde totambolaka. Yango omoni lelo tosali toza awa, donc Molimo Santo nde apermettre ezala. Alors kozwa nkombo ya Lumière d'adoration eza mutu te mutu apesi, ezali révélation. C'est ça. Na parcours na parcours na nga nazala baptisé te nde naye loba naye kozwa baptême na kimokolo awa na na morija, c'est ça quoi. Naye kozwa premier baptême na nga kuna, deuxième baptême ezali kote mosusu, mais premier baptême na nga, c'est ça. Sikoyo soki Ezalaka. Oza na conseil ya kopesa bandeko baza na musique mondaine, oyo baza na posa ya koya na kati ya musique gospel, opesa bango conseil par rapport ya oyo na Conseil ezaka mpa bandeko na nga oyo baza na ngambo wana nanu, mpo na koyebisa bango kaka ke baya tosalela Nzambe. Vraiment mosala oyo ezosenga bandeko na ngai na mpena lolenge bazalelaka, baya mpo totombola nkombo ya Yesu, mpo bamingongo na biso wana awa pene ezozanga nanu. Donc baya vraiment tocélébre Nzambe oyo. Donc Nzambe aza na posa na biso tokumisa Nzambe. Donc bandeko na ngai tu boza kuna, nayebi ke boyebi na bino nga mpe tokutanaka, tosololaka, nazobenga bino take frère na bino Ladi Luzolo, jeune lokola bino. Boya vraiment tosalela Nzambe elongo, esala bien makasi. Merci beaucoup. Bien, est-ce que tu peux motiver artiste à la maboko? Tout ça répondre à bien vraiment. Tozobenga Ken Vision TV, après ye nde Miss Girl Télévision, parce qu'il y a deux journalistes et puis deux chaînes non ba comité ba technicien bazali, mais ba journaliste nano ba mi comité. Donc après ye nde toke na Miss Girl, je pense que toko chiter déjà, voilà. Boa tarde à tous. On s'est présenté Ken Tuzola, étoile de la presse. Hein? Étoile de la presse. Papa Luzolo. Maintenant, on a bêta c'était qui est la confrère en autour. On a bêta non c'était. De la presse, couleur de la presse, pas de la répondre. Vraiment. Omoni neti toke na mama maison mère. Olobi ke famille, so famille endimaka alinga atika ne na mokili. Mais kobosana te ke azalaki mwana pasteur. Ayamba déjà Yesu na libuma mama na ye. Ozo comprendre? Azwi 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 baptême deux fois na kimokolo. Donc soki famille bandimaki, alingaka atikala na mokili na Wenge Musica. Oui. Zonga na micro. Tokela débat. Oui. Te tokei. Concert na ngai, pesa biso artiste tosolola sikoyo. Oui. Attaché de presse, tika aloba. Tika artiste aloba. Aza libre. À répondre là premièrement la question, parce que oza mwana pasteur. Elobi te kozala mwana pasteur faut ozalaka na destinée ya pasteur. Oui. Ozala mwana pasteur, mais oza na chemin na yo mosusu osala, parce que babotaka mwana, babotaka motema te. Oza mwana pasteur, répondre première question na ngai, parce que attaché de presse ako répondre, mais oyo yo ozobenda nde bato baya vers yo, obengi bandeko na yo baya vers yo, loko obengi bandeko na yo baya vers yo, il faut expliquer biso, parce que opesi donc des avantages ti ya libanda. Olobi libanda olengi na avantage, na kati ya bonzambe mpe wana avantage. Sikoyo finalement oza ni chaud ni froid, ozomona te ke oza na au milieu du village. Omoni avantage eza na kati na Yesu. Avantage eza na kati ya Yesu. Okoya pa ya Yesu, makambo nyonso ezalaka bien. Olandi, hein? Ouais, donc avantage vraiment eza epai ya Jésus-Christ de Nazareth. Ouais. Mais kobosana te keno kozala na maison mère, malgré famille eza kolinga te, mais nga nasalaki mpe ka musique, nasalaki orchestre nango tobengi Staff de l'an 2000 kaka na RDC te, ezalaki kaka ya mokili. Bon, nasalaki Staff de l'an 2000 mpo nalingaki musique tellement trop, il faut nasala yango. Donc yango namonaki keno kuna baboya mosusu nde babangaka tika nasala, mais nde nasalaki mpe eza osimbaka te. So nalobi keno avantage ezalaki kuna, avantage so eza kotuna ozo bango na sensi nini. Parcours na nga nde nabandi kobeta miziki, naoshue te. Parcours na nga donc naoshuwaka te. Donc nde naza doso, naza na ndako na pense naosala likambo boye, doso nakei nasala yango nsima. Ntango nazalaki kuna nazopense nga mpona okende place boye, soki nakei ekosimba. Nakoya place na te na bimoni podium soka ba permettre nga na mati oyo na osala na convaincre bato. Yango na biki no kuna nazalaki na avantage kota Nzambe kuna ye donc avantage kutu efongwami ya makasi suto. Ozalaka convaincu te. Ladi Luzolo. Frère Ladi Luzolo. Eutaka Saint-Esprit. Esangi kaka nasambela. Soki naosambela bien, inspiration eyaka. Donc naza na moto mosusu te, donc parolier na ngai ezalaka Molimo Santu. C'est ça. Azui réponse à tous les trois questions na ye. Ok, merci. Bongo oza convaincu mibeteli maboko toleki. Donc moi Nakata nzembo wana azoloba abundeli nga ye apesi nga bomo ya seko Yesu alongisi nga ye yango nakoyemba nga nazalaki na ngai ebembe Yesu azongiseli ngai bomoi oyo nabungisa kala Lazalo azongi na bomoi abimi molongi Moïse atunaki Yawe soki batuni ngai naloba eza nani Yawe anolaki na Mose komponanga Jésus comprendre Moïse abetaki nzete na mai Israël ekatisaki ngambo Yawe mpo na Afrika na ngai yo sala mpe tokatisa na ngambo bafinaki na ekomba Yesu apesi ngai bana ya mapase yango ngai nakotatola yo posekisi ngai abundeli ngai abundeli ngai apesi nga bomoi ya seko Yesu alongisi ngai yango nakoyeba. Kasi soki tosepela tobeta maboko. Nde nalobaki tuna te. Merci na ba eza nde toza na conférence de presse boye tomoni mpe nkombo ya déclarant nayebi te donc toyeba kaka qui est le producteur de cet album. Bon, producteur ya liboso ya album Espoir eh, liboso eza ye moko Jésus-Christ de Nazareth. Ouais. Ah, ye moko aza producteur ya liboso e ya mibale eza ngai. E bandeko oyo bomoni awa batie ndeti ndeko na ngai Pablo Kim e aza moko ya bato oyo bazo soutenir nga. Ouais. Patrocinador. Donc, c'est ça. Donc bazo soutenir kaka mosala oyo ekende malamu mais producteur na biso vraiment eza Jésus-Christ de Nazareth. C'est ça. Jésus-Christ de Nazareth. Na se na moi yo moko papa Luzolo. Si. Ah, c'est que yo moko oza producteur ya album oyo. C'est ça. So tobi to comprendre bien. Oui. Merci na pesi na presse mobimba nyonso merci nazongiseli bino. Oh, Caterpillar. Merci la présence na bino, merci na ba question na bino. Programme na biso ezala rendez-vous eza lobi na Ojaenda na Borachera place tokoteka pendrive na biso. Oyo ozala na temps, nayebi ke tozala na temps. Boya bokontinue kosoutenir œuvre ya Nzambe, bokozala béni mpe bokozala déçu te. Nayebi ke bino moko bolandi deja banzembo oyo tobeta lobi boya koyoka yango en live tobina elongo na frère Ladi Luzolo bozala jamais déçu. Merci à vous, merci na présence na bino.